eza prière nanga mikolo na mikolo na bonde laka ke nzamba sala biso grâce alongola batu bazo sambela bazo kende l'église baza ini na nzambe yebisa peuple nzambe maloba oyo bana na nzambe ba konga pona kabelo eza biloko moko oyo eza penza ya malamu te surtout pona biso bana na nzambe Jésus-Christ c'est le chemin la vérité et la vie omoko ya walinginga na yo tozala bomoko yango se mishane na zao ngape asubo salinga jour wana bongo na olamuka na olamuka bandeko ya émission na biso mbote bandeko tokutami awa na kati ya ndako na ya frère na biso Mateta na bolongani na ye sœur Misha bongo moko na moko nazalaki na likambo ya koluka kotuna pe koyeba bolandaki oto sololaki na frère Mateta bongo nazali na mosusu ona kosolola nango na sœur na ngai Misha nazali na makambo mibale oto tokosolola émission ya tokosala lisolo na concernant unité bomoko o nzembo ye ayembaka bomoko ezanga biso na ville na biso ya Berlin pe lisusu tokolobela makambo o esalaki ngai pasi sima ya kotala eloko wana na nzela na ba télévision esalaki ngai pasi mingi koleka tango na monaki reportage wana yango na kokaki kokanga motema te na esengelaki na koka koloba yango liboso na bilili po ete o nyonso akoyoka soki akolanda malamu soki pa kolanda te malamu me likambo yango namonaki na solola yango na sœur na ngai Misha tango mosusu akoki koloba peke non eza nango malamu tango mosusu akoki koloba peke te eza mabe bongo na yango émission wana ezalaki na talaki na télévision ezalaki concernant suki ya kabelo bongo tokolobela yango po te toza na kati ya poto biso nyonso tomonaka ba reportage wana bongo lelo tokomeka kolobela eloko wana oyo ezali ete basali na nzambe pe nanu nakenda te na vandi na lingomba moko songolo nakende koyoka bazolobela biso bamakambo o penza ete ezali ya bongo mais sengeli biloko mosusu pe foto lobelaka yango yango wana na lelo na kosolola manso wana na sœur na biso Misha. D'abord sœur Misha mbote mingi mbote papa vraiment naza na esengo mingi ya komona yo po otalisi eloko moko o yo moko yemba bomoko tozalaki na yo le 6 na le 7 wapi epai prophète Eli Fingila ayaki kuna na la grâce divine epai na bandeko kiri tozalaki kuna na monaki yo oyembaki omipesaki na likambo wana ozwaki yango vraiment na motema no mobimba lokola yo moto ozalaki na kati ya organisation wana nayebi te soki pe ezalaki bongo pourquoi omipesaki ndenge wana na likambo wana. Merci pour la mutuna na yo parce que nayebaki ke orotuna nga mutuna wana pour la réponse ezabwe tozosala musala ya papa tosala musala ya papa na biso azaka moko o nzambe na likolo tosambela tozotanga biblia moko eza musala na nga eza musala ya tata na nga donc il faut nazwa ngo na maboko nde tolobaka eza musala na biso alors eza musala ya papa alo esenge to mongo na maboko yango monaki penza na mikolo mibale wana même malgré dimanche na eseke bandeko na no bokende biso tozo continuer musala papa omoni ti naza ko répondre boye soki bamboka na kati babengisaka mama Misha akenda kosala musala nzambe pona bentere ya ba ville mususu ya bamboka mususu soki France Belgique bamboka mususu sala bon pona mboka na biso Berlin te pona nini na likambo nga moko eza prière nanga mikolo na mikolo na bondelaka ke nzamba sala biso grâce alongola osalela même nzembo unité bon nzamba inspiranga même pona tina likambo wana unité wana pona bana na nzambe na mboka Allemagne pona bana na nzambe na mboka Berlin pe pona bana na nzambe unité wana esengeli zala batu sengi baza nango elongo na nzambe ye moko alors unité wana eza na biloko mibale eza na deux sens eza unité ya bana na nzambe na musala nzambe peza unité ya moto na nzambe eza biloko mibale na lobela na kati ya unité bomoko wana mais eloko wana oyo lobela est-ce que ezali na eloko moko etalisaki yo que ezali kotambola malamu te na ville na biso Berlin po oyemba eloko wana po inspiration wana naza na kondimete nzambe mutu apesaki yo po oyemba eloko wana est-ce que omonaki eloko moko oyo ezali ke ezotambola bien te na ville na biso to
na lelo ndenge likambo nzambe ezotambola. Oui, nakoki koloba boye eza na biloko oyo nzambe alobelaka nga na ntango wana. Alobelanga na ntango wana oyo ezali kotambola penza yenge benite oyo esengeli bato batambola parce que nzambe atalisaki nga ke bato bazosambela bazokende l'église baza ini na nzambe te. Alors comment yoza ini na nzambe te ndeni okoporte unité po bible lobi moto apesaka kaka oyo aza na yango. Alors il faut za na nzambe. Donc tant yoza na nzambe nzambe aza d'abord bolingo. Loko oza na bolingo eza nzambe okopesa pe bolingo eza kati na yo. Alors so moto aza ini na nzambe te moya porter unité même na musa na nzambe eza te. Alors na eloko wana loko ezalaki eloko moko ezangaki kati na biso bana na nzambe yango monaki nzambe inspiraki nga. La fois passée même na zwaki ba biloko moko nzambe akotalisa nga so eloko moko l'état de l'église actuelle. Pour l'état de l'église actuelle, na kati église actuelle on nzamba atalisaki nga na moni peuple nzambe ezosambela bato bazokende l'église nzamba bisinga alakisinga église alakisinga l'église alakisinga makambo ebele alakisaki nga mais c'est que na monaki pasi pesalenga mawa mingi makasi souci ya Yesu ezake alingi azonga ayibisinga naza na posa na zonga mais nakoya kozwa nani tala bato nde baza frère na ibinde na kospiko te na kati ya ndoto wana lamuka ki somo esalenga makasi na monaki l'église plus de salité do bato bazo sambela baza na kati ya salité quelque part nzamba meminga na yoko mona lisusu ke bato bazo sukula mai ya salité na ibinde na kospiko te moni bangulu so mai ya poto fait bato basukula mai ya propre bato bazo sukula mai ya salité penza nzamba binanga c'est ça le message o ezo te ya man église siko quelque part attend tozo azo laksangai abinanga tala to binga o mimi na français nini tala degré ya péché o ezali boso bana za frère na monaki ne pas tozalaki nazokoka kopema te donc solomoko insupportable na bi seigneur solomo makasi abi oui donc abinanga donc degré péché bato ezali boso na nga Yesu yango o ezali boso na siko soki na ye na komema nani. Alors, regarde les choses. Na moni l'église salité. Donc, comme na quatre églises, les gens font des caca là-bas, mon frère, excusez-moi, pour na moana. Na moni ba caca et belé. Donc, bilo mo pende à somo, na bi Seigneur. Na bi pas qu'un zambe ça la bi songolo. Habita l'église actuelle, ndengeza, ita na ndengezali. Alors bino butu bozo comprendre onga na zoyebisa bino yebisa peuple nzambe maloba oyo bana na nzambe babongwana batika bilandalanda batika kozana kati na distraction bakenda kate po pasteur alobaki évangéliste na biso alobaki baluka nzambe na totalité ndenge bible lobi na biso ete chercher d'abord le royaume de Dieu et sa justice habito luka liboso bokonzi na nzambe pe bo yenge beni na yango. Alors tango to luki biloko wana nde nzambe akosepla na biso. Alors tango na mona kiloko na lamuki papa na bosani kenzo ko ya kibutu na lamuki mbango na ye na fungula fenêtre po après ya solo na yokaki ndo na rêve. Siko tango na lamuki na bosani ke butu ya kilibanda na funguli pona pema bien après quelques minutes wana donc ba inti penze baninga rime et ça ça en même temps na bi makam na loti za ya bien te na lamuki na bando bonde la nga bi Seigneur yokola biso mawa Yesu abiso kwa ye akozwa nani tala degré église ezali na tango to komi. Alors bien aimé ozolanda ngai kokende église te po oyibi camarade no moko asambela kakuna okende église te po na boite kende na esika na koyangana esika na koyangana lokola rendez-vous quelconque te kende na esika na koyangana lokola neti mutu azokoyoka liloba na nzambe po akolisa kondimo eza kati na ye po abongisa bomoi na ye po na retour a mashia zoya aza na porte asa su musika te. Alors ya ebisenga kaka ke to milengela to mibongisa to petolama ya aza musantu to benga ke le 3 fois saint aza musantu. Alors sengeli biso ngai na yo bien aimé to milengela to petolama liboso na nzambe parce que akozonga ozala wapi. Alors ceux qui ont kufi éternité ne kozala wapi ezaka na déplace ou bien lola ou bien lifelo mais souci à Yesu ayebisaki nga azana posa mutaki ndeli felote
souci na yezali tout le monde akota lola nazo bonde la même nzambe na bi Seigneur même banguna na ngana lingi bakende li felote po ezesika malamu te na bonde la pona bayinanga babundisanga butu moyo ke nzambe sala bango grâce kuta na bango bikisa bango kangola bango afike bazwa bo lobiko oyo pesaka alors ezaka ndenge lobi na biso na mokanga na nzambe so papa ko sunga biso oya 1 Jean wana papa 1 Jean na chapitre 2 na verset 15 na partie à 15 bana nzambe na kosenga na bino bokomaka oyo bozali kozwa ba verset biblique pote yango ekoyeba kotambusa bomoi na biso na nzela na makomi koyeba komona oyo nini nzambe azali kolobela biso tolanda ndeko azali kotangela biso na pene. N'aimez point le monde ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Amen. Au monde awe lobi na biso to linga mokilité même biloko ezakati na mokilité pamba te oya zana bolingo na mokili bolingo a papa ezakati na ete duna kati ya mokili to zana biloko ebele ndenge question to poser nga pona kabelo eza biloko moko o eza penza ya malamu te surtout pona biso bana na nzambe ke to tchaka ngona mitu parce que nzambe askeli biso na basuki na biso donc tango tozo sala ngo ezaka tozo ko corriger nzambe frère nga na tchaka ngo suti na tchaka ngo lisusu te yo lobi kutu ke toza ko corriger nzambe tozo corriger nzambe ya motuya o nga na baki to ko solola likambo wana ya motuya eza lolenge suki wana epai yango ezali kouta ezesika mabe makasi soki totali perike kutu tomona eza ba matière mo synthétique ba fabriquer na ndenge na bango ba komisa yango perike mais oyo bino basi bolingaka kabelo et puis yango pe suki eza ko coûter le plus cher kotondisa ngo na mutu ya mwasi lelo tokomona mabale komi kokota mobulu pona suki wana baninga nyonso bazala bakabelo ngakutu zo kokosombela ngango te mais reportage nango kotala kabelo sike zo wuta bakokokola na mitu ya bato o bazana bomoi bakokokola na mitu ya bawei na kati ya bato wana o bazana bomoi tango mususu pe ndoki azana kati nganga azana kati bato biso tolingaka te ok kuna pe na kati ya morgue pa bato bakolongola bango suki afa bakende kotumba po bango na end batumba bato fo bakokola na suki wana baye bazotekela ngo bino ba mama na biso ser misha na place wana lobana no mwa muke po makomi yo tangi namoni ezoloba na kati pe deja ba makambo wana eza na kati siko basuki wana ozoloba nini na ba mama oyo tilelo nanu batosi makambo wana te basuki wana vraiment na koloba avec haute voix eza malamu te tokotiaka basuki wana te parce que nzambe zela yo latango te to peta musuka ngi kitambala tanto zalaka nango zo non natiaka ngo kala olataka ngo nalataka ngo kala na longolaka ngo ezalaka reportage moko elekaka na télévision tango ndeko na biso Michael Jackson akufaki na bi ye pe nzambe pe asoka ne pe ninga zana kena lifelo parce que a corriger nzambe alongola poso a changer tout biloko nyonso na ndenge penza ko sala pe satana donc aza pe na lo la zana sikate nde akaka boteli na information eleki na bonde to bonde na biso na soir na bana na partage na parole na papa na yo kolala nzambe azolo banga yo zoloba ke bozo corriger Michael Jackson a corriger nga nzambe bongo oyo bino bozo zo basuki ya mutu mususu tena mutu na yo oyo nga nzambe na salela yo ozwi obombi na kati ya mutu na yo frère na lamuka boy vers 3h du matin ba 3h30 na lamuka na kolenga nanga na lamuki na bando prier na banda jour wana même tant na za personne tie basuki yango et ça la ngaka mutu passe na comprendre pe phénomène yango te et betsa ngaka mutu donc so na tiango lelo lobi une semaine teleka mi funa longola alors tango na yeko sala songe wana nzamba yeko reprocher nga na eloko wana na baki pe yake banda jour wana kabel na mutu nange kotate na koma otika na suki nanga naturel so na zwi suki na be na zongisi sima na tie bandage nanga noir liboso ya stiboso na bongisi na bimi na kena nga suki na za na posa na prier na zipi mutu nanga comme na message na kozipa mutu so toujours partager parole na zipa mutu nanga tout le temps alors pour na bana na nzambe ezaka kozipa mutu wana na pona nini donc
Oui, kosi pa mutu eza très important. important. Biso po eza pe na ba ser mususu kutu ya kolinga kutu ba mona kabelo na ye to perruque na ye ke akanga mutu na ye. Il faut to sala kango ko kanga mutu parce que comme mina mokanda na 1 Corinthiens 11. Ezolo ba po na tina mwasi tanga zo prier et sengela voiler mutu na ye liboso nzambe surtout na ba tangela biso na makomi po esengeli na biso te po ba mona te ko za mutu lokuta. Yo te mutolobi yango nde yali maloba na nkolo bandeko balandi le temps ser na biso azali kolukela biso verset wana mpona kotanga ngai nazali koloba mpe kozongela na baye oyo baza kozwa ntango ya kolanda biso pamba te émission oyo soki tozokolobela yango lelo tozokose base mingi na suki ya kabelo tozali kosunga baser na biso na makambo oyo bazali komona mais bazali ko riboya ko sala yango. Toute femme, je veux cependant que vous sachiez que Christ est le chef de tout homme, que l'homme est le chef de la femme et que Dieu est le chef de Christ. Tout homme qui prie ou qui prophétise la tête couverte déshonore son chef. Amen. Toute femme au contraire qui prie ou qui prophétise la tête non voilée déshonore son chef, c'est comme si elle était rasée. Ah. Mais makambo nayebi te yango moni makambo mingi ezali kati na makomi ya kitoko oyo mpenza basali na nzambe bakoki koteyaka biso mais nakoma komona kote ekoma mingi Malachi 3:10 likambo ezali koningisa poshi ya mwana na nzambe yango bakoma kotelemela tala maloba kitoko oyo nzambe atalisi bamama nga namona kutu mona basali mosusu mama mpenza alati kabelo mazokoka kosunga mama wana te ser suki oyo tobo tope te yango ata na lingomba rien mais nzambe auti kolobela biso makambo o mama continue moi moke na makambo na bino basuki wana bolata surtout pour na basuki oyo tozolata eza pe ya malamu te pe tango tozo prier ko voiler mutu eza très important to komi yango to tangi yango sasayipi na bible ndenge papa auti kosunga biso wana eza na 1 Corinthiens mutu nyonso akolanda ngo eza na 1 Corinthiens 11 tango penza wana nyonso kati na bana nzambe basusu pe tembe baza basu ba lelo to ana temps ya grâce tozana ta grâce tokolata suki wana tokozala boye mais ta grâce elingo bateke tant to continuer ko pécher parce que tant ozo corriger nzambe ozo ko pécher quelque part sans rendre compte en plus dans le kola nzamba sala biso grâce to sala kantam sur la service ya délivrance okomona penza mutu aza possédé na milimo mabe na cause ya kabelo atina mutu bozo benga na milimo mabe donc démon aboyo bima po abi yemo ko muta somba kinga atenga na mutu na ye aboyine ko bima donc et comme comme siko donc to su musala de susu bozu ba gilette bozu ba ciseaux bo banda ko kata kabelo po likambo ndeta boko bengana milimo ane bimi ekei likambo uti koloba na solola ki yango kala mingi te nazalaki na la grâce divine to vanda ki longo na ba sœur Nana mama oyo aboti Alma na masolo tozo solola likambo kaka ya bakabelo auti koloba eloko moko na uti kokepa na yobi na tiaka susuki wana na mutu na ngate nazaka suki na sombi suki wana ga na tina mutu suki mukusa mutu mukusa donc ngakutu na kanisa ki ketango mususu ezalaki oyo eza malamu te na somba susu mususu ndenge moko kaka banda wana nangana mwana totala susu bakabelo te wana eza bilembo oyo ezotalisa ke eloko moko ebombama na kati ya basuki wana bandeko o ngai nazoloba bozomona ke kazai mutu azolobela bino yango ntango mosusu nzambe alingi kaka naloba naye na oblige yo te osomba yango susu te somba yango ndenge motema no yo moneli ngai nde nalobi yo nde linga ovanda okanisa suki oyo epai bazozwa yango na mikokoli bakokokola yango epai ya bato eske ezali normal na ngai mwana na nzambe nalata suki wana na moto na nga réponse wana ezaka epai na yo moto ozolanda biso ngai naza na eloko ya koloba te yo moko sosola se nanga continue pe la plupart bato batiaka basuki wana mingi baza possédé mingi na molimo sirène des eaux okomona ba reine de côte penza ko muto atelemi asiliki donc alingi ko tokobima te donc akomba mona délivrance comme le quoi trouble bitumba bitumba penza na basali na nzambe donc moi été et ko bokanga liputa koto bokanga koto bosungisa koto donc nyoso wana pona eloko yo moko mes frères ou bien mes sœurs
eloko yo moko bimisi mbongo somi on a une cher eloko somi na mbongo na yo moko eloko ngo kaka yango moko susu ezo posséder yo donc ezo loko so ba problème na vie na yo donc yo moko mitala omoni bilo musu tokoki koloba tokoki kosunga na biso eza bien mais loko tolinga solo tokolobaka solo tokanga minoko te bien aimé tango zo sala ngo zo tia mutu na yo même kaka ba synthétique olobi wana eza ko corriger nzambe na biso alors bible lobi na biso na makomi na nzambe l'obéissance vaut mieux que les sacrifices yo kanisi nzambe wa keli yo abongisi yo alingi yo zala boye yo zo corriger ye est-ce que akose pa na biloko ndengwana jamais et ça le quoi mutu so sala eloko na yo ki no corriger ngo nzambe abongisi po o nzambe abongisi eza malamu bible zo bango na mokanda na 1 Timothée 4:4 bike o nyoso nzambe akeli eza malamu o nyoso nzambe asali eza bien biso mtoko mona misu na biso keza malamu te bongi te na lingeza la boye sala boye biloko omoni loko tango kaka obandi ko ajouter o nzamba sali to bandi ko bakisa mona ka déjà ke makambo zo beba o nyoso mutabakisa ya ngonde bebisa makambo même na loba nzambe tango zuka ka loba nzambe te ozo bakisi na mayele na yo yeba déjà obimi na ona nzela alors nzamba lingi to bima na nzela te nzamba lingi to fanda na makomi to tanga ka biblia butu moyi to fanda na makomi na nzambe to fanda makona Yesu lokola mari alors tango fanda makona Yesu lokola mari bakokosa pe biso te uzomona ukokosa mabete bino ba mama nde bino nde penza pa ye koma porte ya basali ya lokuta bakotela kana banda kuna biso te ya otomona kaka na suko mona kaka basali ya lokuta bango baloba kaka ba mama botikala toka ka jamais ba papa botikala kaka toujours ba mama botikala ne bite so po bino batu bokutana na Yesu batu aliboso e soki pe bino batu po bosala bomemaka biso na lisumu na ebite limbolela biso na bisika po yobi ke bandoko saka bino tango ne sotu soki batu bazokosa ma papa par exemple toko ndenge papa ote ko bote osala ba interview mususu awa yaka na don ya prophète yaka na eloko boye yaka na eloko boye pope tozotanga bible te frère pourtant ozotanga bible ba kotindo te peut-être ozana Yesu kati nozo bondela nzambe ozo faut vérifier ka les écritures zala lokola ba chrétien abéré ba chrétien abéré bazai kondima bindimela te bazote ya bango bazako vérifier nasi bozo mona tozo tanga frère fungula kuna tanga penza to tangi biso tozo mona oyo komami noir et blanc so pe na langue na yo kotanga wana kuna pe na langue na a vérifier comme ça un chrétien a sengeli azala alors tango za chrétien le lengwa na mutu moya kosa yo ezate ozo mona musu akabondeli pona yo abino fa pesa chrétien ninyo do ya prophète na verset ni Yesu asenga do ya prophète pa nani asenga mbongo pa nani soki za ki bongo Yesu stratégie koma okota na mangomba musoko mona bakochela bino ba bitunga mibale misato kutu tango musu misato moko ya sal moko soki ya prophète moko soki ya pasteur bite soki bo biloko wana nyonso tout wana kasi biloko wana ezo ya parce que tozotanga pe bible te pourtant ozotanga bible ozobaki anda longo na ndako nanga na bongisi offrande nanga na opesela nzambe nanga oyo etikali wana ça m'intéresse pas ngana memi oza mutu ya mutema nanga po bible bito pesa na liberté lokola motema na yo ekanisi donc ko pesa na content na nini moko te na komitungisa moko te ke lobi okoti banyongo après okomi kuna na komi na ba meno siko na osala ndenge ni passer pa bisenga ke fona pesa 10 ngapi na za mbongo te anake jwaka ba meno siko na pona pesa 10 po batungisa ngate na église ke ba musuta musu ngaya ne dimanche ayo kwa mateya akimi na kilti po azana mbongo salte bia azana posa mbongo salte mayanga ne stili ko kabola ba enveloppe pa ya batu wana na mona ki yango pa Yesu Masia te natika totikeli ko mona ngo pa Yesu te totiko mona ngo pa apôtre Paul te pour notre maître c'est Jésus c'est notre modèle otolanda Yesu atiko osenga batu ba enveloppe te batu basali ko pesa mitema na bango bango moko basali na nkolo nga nazoloba na oyo bazali basali ya lokuta soki maloba o tozoloba lelo etungisi yo micha deja mosali ya lokuta soko za mosali ya solo okoloba pena ke bato wana nzambe apambola bango pote tozoloba oyo tozomona lelo na mangomba tolobi bo soko mona eloko moko yali mabe kati na émission benga tokoya tokoleka oko contredire maloba oyo monaki ete zalaki malamu te po ete kotala ndoto oyo mama uti kolota
basalite wana ntango mosusu bapotopoto bato bazosokola ntango mosusu makambo tozoloba mpe na ntango oyo boye yango moni yesu azopia nano mwa temps azosenga ete biso mpenza tokota malamu kati na nzela na ye na yango tozoloba boye te oyo nyonso tout nakoloba nazojouer rôle me bolanda oyo bandeko bazali kolobela biso bato tozoyoka bango tolanda mama Misha. Alors tango tanga iloba nzambe moi tokosamaka mpe eza te tokosala oyo ekomami kaka oyo ekomami te kobakisa te oyo eza te kotia mpe te landa oyo ekomami mpe salela po na kati ya biblia awa eza na biloko mibale na sens mosusu balobaka na ntango wana na ntango wana eza biloko mosusu yesu alongolaka. Par exemple, moni par biloko badim ndenge papa ote koloba tout à l'heure biloko badim wana ezalaki na tango bazalaki kosala ba cérémonie oyo ba loi cérémonielle ya koboma nyama ya ko submerger makila biloko wana nyonso mais siku etikala lisusu te. Alors même badim wana ekosala mate mais lingolo bateke soki bato bapesi dimite ke bako sunga musala nzambe te. Non, c'est faux. Tosolo ba bien bandeko bolanda biso malamu. Tango bazo bake pona dim eza penza valable te. Eza loi moko déjà yesu salongola ki yango. Po soki ezala ki malamu yesu yemo pa linga senga badim. Po azala ki pe na kesi hein. Voilà. Aki na kesi babike shida za ko senga ako simba pe kesi o yesu tanga za ko sala musala na ye. Eza ki na basi o pe ba ko soutenir musala nzambe lokola ba femme de Susa, ba Marie de Magdala o ko soutenir ministère ya yesu. O bana miso na bango na makambo bazai ko sala. Alors bazai ko bien na badona bango ba ko teka mapango na bango o amona ki na eloko na ye nango ayi ko soutenir musala nzambe. Alors biloko wana photo bima na kati ya biloko wana basali na nzambe o bozwa ba dîme o monite ozozo eloko wana na bano yo ozozo bango mbongo mokola ko comprendre ko kosa ka ye papa na sia ko mono pia tata moko ya grand lokuta pe totanga na bible mutuni na lokuta ko tana bokonzi na nzambe kombone na yango mona na lifelo ba pasteur batondi kuna ebele nzamba zo sepela te ba pasteur ba ke na lifelo nzamba bengi biso aza nzambe ya solo abibo ko yeba solo nde ko sikola bino foto tambola na solo notre maître azam atambola ki na solo bible dit Jésus-Christ c'est le chemin la vérité et la vie foto tambola na solo o maître na biso ala kisi biso jamais to tambola na lokuta pour ce ko tambola na mensonge. Donc notre père quelque part c'est le père du mensonge. C'est pas Jésus. Alors faut toujours na kati ma commune nzambe tu ebisa bana nzambe solo. Yesu azozonga. Obandi ko koso so badimo, obandi ko koso, obandi ko sala n'importe quoi. Pour lobby sikoyo tongo kufi. Musala no so sala ki kende pamba okoma muto asoni Yesu awanga na yo ke na yebi yo te litomba no ezanini. O ganyika mokili. Eloko moko te. Bandeko makambo tuza koloba na bino ezali makambo moko oyo na ebite soki ezali kouta na nzela ya molimo mosantu to ebisa bino na ebite kaka bino nde bato boko sosola bongo na zongi siko to tiki nanu page wana ya kabelo o bazali na mato ya koyoka na banzi bango bayoki kita bango moko bayeba eza kaka kutu ba kabelo te eza makambo ebele oui eza kabelo eza ba maquillage ya basi non ekomi même na bilamba otokomi kolata maquillage ya basi ezali même ba pantalon serré ya basi biloko wana nyonso ba kola biloko wana nyonso mama mwasi libala ozoleka liboso ba frère na pantalon kangyo na nzoto lokola soki ninyo frère quelle séduction yango basobenga ba serré des zones na kati ya assemblée ya nzambe. Alors faut tout la kisa modèle basi liboso basela ki nzambe na bible balata ki ndenge nini totanga bible ko mama na nyonso na kati potanga na biso eza moke so tanga ki mamulai toko fungula bible puis après to jupe nzata ya ko partager makambo mais toujours même ba maquillage biloko wana nyonso mona ba bino koza bayembi na bande ko to bayembi papa libisanga mutu so atie maquillage donc comme le gars mutu atie alati masque ne dongi donc moi père dit on est dans son mono après boso ko ba serrer des autres banda mais vous même là aussi hein ba bijoux extrême bilo mosusu photo tala tango so ba kisa ba biloko wana nyonso wana eza bino mo bo ba eza pona ko bongisa nzoto te. Oui, et c'est là qui bon papa mais ngana comprendre nga c'est la bimina makambo wana. Ayo comprendre.
nzambe apambola mapoto yo osili kososobiloko wana ntina banzela wana satan azoprofite azokota nango mabala mpe ezokokufa mpo mobali azosombele babiju te mpo mobali azosala soki nini te donc bandeko makambo tozoloba na bino kaka bino moko nde bato bokoyeba nini place nini yo ozali nini yo okoki kosala ndenge nazoloba mpe na basali na nzambe makambo eza ebele oyo bokoki kosunga bana na nzambe eza ebele me tozoyoka kango te kaka ndenge tosolola na biso boye tala makambo tokobimisa me ezalaka mingi mpenza te mpo oyoka ngo na kati na mangomba tozongi nanu na sujet na nga mpenza o ngai nazotelemela mingi mpe yo otelemela yango mpo yo oyemba na kati ya ville ya Berlin unité bomoko d'abord mpo bato bayeba nanu ke mwasi oyo aza liboso na ngai aza moyembi na baoyo bayebi te ke yo oyemba nzembo wana okoyembelanga mwa ata mwa passage ya nzembo wana unité bomoko. Amen. Toyemba bana lokoma na nzambe ezalaki inspiration ya nzambe vraiment toyemba unité bomoko unité bomoko ya walinginga na yo tozala bomoko Yesu alinginga na yo tozala bomoko lokola ye na papa Unité bomoko Unité bomoko ya walinginga na yo tozala bomoko Yesu alinginga na yo tozala bomoko lokola ye na papa Unité bomoko bana na nzambe unité basali na nzambe bomoko tozandandakisa ya nkolo na biso bomoko Yesu yende unité tozali nzoto na Kristu kati na nzoto biteni ezali ebele eteni nyonso ezali na tina na yango kati na nzoto yango nde Eglezia ya Yawe nanga soki bolingo ezali ye bokabwani solo ekozala te ya walinginga na yo tozala balongi ye Yesu alinginga na yo to combattre les bons combats de la foi en Jésus. Totelema solo ba Kristu totelema basali na nzambe ye totelema bandimi na Yesu na solo totelemela misala satana totelemela misala dragona ezali kotia confusion na bana na nzambe satana mabe mobomi pe mopanzi seye. Oh, gloire à Jésus. Sœur Micha tosuka wana pote okumbi biso penza vraiment ya on azolobete soki na yoki ekoki kozala 1000 ekoki kozala ebele mais pona ngai nzembo na nga o penza na album na yo na babiloko no salaka o ekota ngai eningisanga eza unité bomoko yango moni te na bemission musu na sala na kala nzembo wana ezalaka kozanga te bongo siko lelo ekomi na tango nango na nzela na maloba wana yango nazotelemela bamabe o ngai na monaka na église bongo nazolobaka tango nyonso mpe nazozongela ete soki ndeko ozomona ngai na mabe oyo nazoloba nazokosa obeloko moko songolo kozwa tante ya kotonga nga kofinga nga yoka Sœur Micha alobaki akutu ye azoyebisa nzambe ke zela nanu banguna na ngai benemi na nga mpe babongwana bakufa te mpo bakota mpe lola bondela mpo na nga nakota mpe lola me nga nazosalaka mosala na nga mpo salite eleki oyo salite nga nalobaka tala lelo toyokoyoka bandoto awa
ke batalisi ser Misha na ba rêve lolenge nini beglise na biso ezali kotambola na tango boye yango bandeko balandi to sosola makambo to kolobaka yango na koloba na bino bomoko oyo ezali kozanga biso na ville ya Berlin wana eli o ser Misha yemba me ba mama pe na tango na kala bazalaka pe na o bango ba koyemba ke soki tokolingana solo tokomona kembo na ya be omoni donc eza eloko wana yali kaka bolingo moto ezozanga biso na ville oyo mpona tokóma lelo tokomisa bandimi lokola bainstrument moko boye alors bandeko na biso basali na nkolo bobude maloba oyo te soko bude oza no mosali na nzambe ya lokuta ngai nazosenga na moko boya po te ntango ezali micro oyo eza mpo na bino boloba mpo na bato mosusu te mpo bino boloba yango lelo moni ngai nazali na ndako ya frère nanga Mateta nazosola na bango bayebisa biso oyo ezali kotungisa bango mama na kati ya Mangomba ezali kaka te na ville na biso po ete makambo mingi tozoloba awa ezotambola partout po mingi bakokanisa tozoloba ngo pona Berlin te eza pona Berlin kaka te ezali pona partout quoi bana na nzambe c'est le même système voilà donc système ngo ezali partout makambo belé okomi ya salité na kati ya ba Mangomba tozo permettre ngo pasteur au mona kangi na emisu yango tozo mona lelo ba bêtise ba pasteur ba komi ko sala donc ba komi ko déconner ba komi ça n'importe quoi alors sœur Misha pona kosukisa na moni na okeno molai mingi te po mikolo ezali toza na makambo mingi tokokosolola lisusu pona kosukisa na koki kotuna mwa motuna po baleki toutaki kozwa sango awa ya liwa ya moyembi na fongola na meloko pona unité bomoko eza lo moko voilà. Capital na pamboli nzambe pona motuna wana bon tozunga na question na voilà eza pe loko moko capital ya makasi frère omoni lelo tozoloba pona même musala nzambe ezotambola malamu te parce que omoni tango bokabwaniza nzambe asala anite voilà do boluka na bino loboko nzambe te nzambe asala na division te nzambe asala na bomoko nzambe asala na boyokani pe na bolingo yango moni bible ezoba na biso na kaka na Corinthiens wana ezoba na 1 Corinthiens moko azali liso moko azali toyi moko azali lokolo jamais lokolo alobaka nga na leki liso liso aloba nga na leki matoyi matoyi aloba nga na leki libumu na leki munoko na leki misu donc biloko wana nyonso eloko ezosala bongo ezali nano ba système oyo tokuti po moni système wana tio tozobotama tokuta système wana mokili alors ti mwana nyonso azoya ayebi kaka système wana ayebi lolenge mosusu te tokutaka système ndenge ezalaka donc système a pyramide wana pe sommeil na likolo lisu ya na likolo alibatu mosusu na se église nzambe tambola bongo te tomoni me ba disciple ya Jésus ba yekoli na ye bango nyonso bible na biso ki basalaki na église ya Jérusalem bango 12 mais lelo totuna basta na nzambe tozobenga basta na nzambe est-ce que bango ta baza 20 bakosala église moko loka éviter wana mituna la réponse c'est pas wana siko eza pa na bango eza pasi papa yango moni photo bondela nzambe nzamba yoka mawa mais pour la nini te question musuna ko tuna so trobi na ba makambo kaka bomoko pour la nini te ekoka kozala ta mukolo moko na mbula ata mbala moko na mbula bino kaka bayembi bozwa ta moi likanisi ki bon même biso tozala na problème parfois frère au moins apia ozana posa ozokende kuna musupa bino te yo ke bote resement nzamba zana bolingo ayibi nga songa biso ayibi ke buna makambo na bino ba passer wana za bino wana etalinga te ngana kisa musatata maka tout ça là bongo mona pia kuna passer na yo ke kuna po nini mona okama o yo kuna ba yoga nga ba bengi singa bayembi musuba ali zela papa nga ba bengi singa tant pas passer mususu même chez ya ko songa biso ko tona oyemba ayaki ayoka kibeko mama na yemba bien na zona posa na ya koto mona musu yo ke kukende kuna ndeni ngana bango to yoka na te mais ni kamno na bango etalinga te ngana sa musala papa na nga qu'est-ce que tu veux on est ça problème na batu no bo arranger bible bitongo sa problème na ndeko na yo kutana sola ne bofanda bobongisa bon soki eloko de koloba na ndeko mwasi ser mosusu to mobali oyo ezalika kutami na passer mo liboso na ye aza kopekisa ye akende sika moko songolo mais sika ngo eza moskete bazolobela Mohamed mais pona Yesu akende te
Tant que pasteur a raison, il a évité pour yo lobby. Siko ezande boye papa. Omoni ndenge tozoloba to bonde la nzamba sunga. Po eza prière nanga. Prière na biso bandaka la. Ti omona nzembo. Do eza lokola motema se tonda. Et kutongo mina koyemba ngo nzamba ko ko inspirer to na yemba ngo tila banzembo. De sa prière na biso ke nzamba okokisa. O nzamba lobaki na biso a okokisa ngo toujours. Parce que soyez na eza ke mutu nyoso abika. Mutu moko bonga nzela te. Alors tant que l'église en Zambé, l'église on a zoloba, c'est pas un bâtiment, c'est pas les 4 murs. L'église vous allez yonangai. L'église en Zambé tant que comment les sika nango penza on Zamba zo senga nango. Alors biloko wana se manifester nango facilement. D'abord tant que motoza ini na Zambé. Tant que bongisi communion parfaite wana na Zambé. Alors na bandeko batikali même l'église a comporté un plus ya koleka. Pe malgré pasteur akoyo koloba na yeke non ngana lingi to kende kuna pour d'abord un pasteur même un évangéliste même un docteur c'est un frère tout bossa na ngote o to so benga ba kombo na pasteur ni évangéliste et ça service on nzamba pesi bango en réalité na yesa bino ba frère ba sœur ba sa ba boyi na miso nzambe ba boyi yesu amikisa ka sukula ki makolo ba yekoli bango fo ba sukula ba makolo ba yi bandimi na kati église na ah oui. Yes, papa. Il y a Jésus-Christ mais ngana na mona teti na bota mi pasteur mo sukulanga mako. Kasi yango na lobi. Soki penza azamu sali nzamba solo. Nzamba bengi. Il faut suka makondenge mettre. Non mais ponga na mona ka basali ya lelo ezali soka zote ya mona zoloba. Soka ezalaki na kisasa. Ndeba mama batemi ba epangusanga mutoki. Tumona hango. Ko fela kinani. Mais non, mais ça, tu as la vidéo, tu as mon Ah oui, ok, le pas passer moto qui passait à coucher nan. Passer à un frère. Yon babilo musu passer à la bêtise, à comment on va à battre dans l'église, à comment on la makambi, zangatina bozo banga kolobelaye, bozo banga kopamelaye. Mais non. Pourtant ozo tanga Bible, ozo yibake, ngape na zu au passer à zanango. Frère, tu sais qui na mabongisi konati. Nga prophète na yebie c'est la première fois nga pe na yeko comme tout le monde est venu na osé na nzambe nanga mais lokola nzambe wana yebi misha benga nga na kombo nzambe sala na ye abenga nga na kombo ngani to yokana ngani to kutana ngapi to yebanité tu vois là donc ça veut dire d'abord il faut nzamba yeba yo oso comprendre donc tant nzamba yebi yo osa na communion na nzambe mosala nzambe pe soko za nzambe nzamba ko lobela ye pona tina na yo osa na bota ko soko beta lindanda teke ngai ya mulolo na zamu na nzambe tina pas besoin nzamba glorifier ka bana na ye c'est ça nzamba yebi biso mais soki tozongi siko ne sikana eloko na nkoloba okataki ngai na question na ngai ba yembi tomoni basali mwa ba mabongisi po na ndenge ndeko na biso kondo Marie Misamo awutaki kotika biso lelo tomoni mboka Berlin nie eloko moko ezalaki te mais ba yembi bano amike bakosala musique balamuki mbala moko batali babite batei na biso awa bazo sala eloko te bongo biso moko sikoyo bana mike tomika kosala hommage ya Marie Misamo bongo ba pasteur ya ville à Berlin ba organiser des potes totali na babilili partout donc ba France ba Londres Belgique partout na monde ba tu wapi ndenge nini basali ba organiser ke moi eloko moko na Berlin wana penza et salamité. Et salamité, il faut que l'on bosolo, tout le monde kosa. Mais Nzambe apambola bana oya mike, oba zwili kanisi, basala eloko wana. Yosa moembi monene. Okocha bango ta loboko te ba benga yo te, ou bien présence na yo kozala wana te mokolo wana. Po baza bano ba accompagnera yo na yebi, okendeke ba voyage ko beta, okendaka na ba Abraham, ba Ludi, o voyage na ba na nyoso to wana. Banzembo tu ba robeta kuna yo yebi yango. C'est Micha Royate. Non. Tam sozo zelaka ba benga yo. Non, soko na lobi bongo na sens que o lobi bien tena maman. Moni baza bana, na za maman. Likanzi goza, bako benga ba maman. Tali kanzi to za nango. O lobi nini ya mabeta. On peut ça payer des par exemple. Ça peut exemple. Ngai na yoka ki baleki bazu le kanisi. OK. Nazalaki na bango lelo na répétition. OK, d'accord. Na beteli bango munda. Pema bien papa ndeko zo sa bo beta ngo ati samedi. C'est ça bien. Zala biso pe ba ko benga noté.
Bakubwa côté. Yosa ya bango. Bakubwa nga kutu te kozala ekosala mate. Sikondi par rapport à jour ndenge ça samedi. Samedi kutu te. Soki nete batuna nga quand même moi idée. Nako isa bango que non tout le kango to tiango ta mo avant. Tango makambo ezala ki na nyoyo. To change to ki date moko eza pembeni ya tango événement pour siko mais faut titer ta muso bazaki kozela ba candidat to ba kosala mo eloko moko bana bazeli bamoni na bango mutute yango basali balongola biso ta soni oui na boité bien sûr ezaka ka pende na otoloba eza mabete so bina ngana ya eza na problème te na koya na sali pour la niti eza soki eza mpona lokuma nzambe na biso eza na problème te wana kuti eza na problème te nazoloba kaka nde mpona date ou bien mpona jour on termine eza mwa musika soki ezalaki mwa pembeni lisusu ekosala mwa bien mpo ebonga mo ntango bozosala eloko moko même bandeko ne bazotala mpe make bazolelanga omona babi vraimen bandeko allemagne bandeko mosusu basalaki babengaki bandeko kati babengaki ngai wakati babengaki ngai mamisha tozo préparer bona boyo kuna ndenge ningabi kuna eza musika na kokoma te pona nazala mwa difficulté côté transport na biso ba ngabi nazala musala te musala katana ngado nazala musala boyo ko papa mutu pasi so na bisa opesa ninga me na bino non c'est bon bino bosala kuna ngapi nazala ndako nazo ilande ko nanga na o ndenge nzambe a permettre ezali la bongo alors na sens wande ya on a lobi mais eza nango penza te que osoki un problème que to sala wana te non loin de là azandi kona biso asela kinzambe na yebi penza personnel boité mais na ko mona ye aso sala nzambe là on a retenu moi muke bien et pas ina ye zake malgré atika maki mingi na batu atika maki mingi en plus na lo ba clair pour ngana linga clair na linga solo na linga lukutati aza mutu moko pe a souffrir mingi na vie na ye dans sens que azaki moto batika ki mingi voir même na bandeko penza oyo ya bango kuna na oui malgré AMC tout ça ni kutu ba wana kutu nazo de wana kutu na nte na batu nyonso kaka en général ezaka na potote même en Afrique partout na mokili baza mutu yo nakoba vine ezaki akolela soko tali bien même na banzembo na ye asa mutu aleli mingi donc azakolela pia mingi mawakaka na biso nde tolobaka ba congolais bangolaise ba congolaise na bangolaise tozana bolingo hypocrisie makasi omona mutu aza vivant bondi makaete soka kufi bondi makaete bolinga ka payete bozo sala pe makamsu pe ya malamu te metango mutu akufi bokomisi musantu bozo lakisa ki bolinge yango se mishane na zawa ngapi aso bosali nga jour wana bongo na olamuka na olamuka pizza yaso na olamuka wala ba pakata bango ba pakata na bango bandeko balandi na olamuka nesa nzambe zongi sanga batu bazali ba hypocrite flo na la kusaba bango bazali ba hypocrisie na bango yango te ozomona ezara bien to sola boy to seki eza bien mais eza penza esengote bandima mutu tanga za bomoy ezande ngwana pona mona peke bondi maye tango azana bon moi bozo féliciter ye tango azana bon moi bozo linga ye bozo pese courage akende liboso mama nzamba sunga yo kende sala soso impact to mona nde to mona mwana tango azo tambola mona yo simbi so loboko mosusu po atambola kende me biso te sokuti yo teli ba na posa ba buko makolo etelemi okuya par terre biso to kokana mais no to kokana te yo zo etwalo misha ngaza nzeta mbila na monima yozwa monimo buka monimo moteke c'est impossible ato bundi singo kokangate pona simba mana oya leki likolo kombo na ye Yoshua Hamashia nzamba azana misu sambo osomona bilo musu tali pio binzambe nzambe sala biso ka grâce musu bazu bundi so pe ya frère surtout Berné bundi sanga makata pe bundi sanga ti lelo tala prophète alobaki ngwana si prophète alobaki ngwana eza batu balobango ba frère dépasser que ça balobango frère shora lobango bandiko na yeba frère shora tokutana ka boyi frère shora bi yo ba bundisa ko tala ba kota kile no monde tele ba finir ba ngai mo na bazi na si na yebisa na fani ngabi me ngabi frère nzama pambola yo
abi me yo nzamba yebisa ko makambo ngo ngabo nzamba yebisa natali na yebisa yo déjà que na voyager na kenda na ville moko ya Allemagne libanda Berlin nakuta masolo na yo na lolenge ya kusakana ti na yo ke pai batu basolo bela ser mi sanga bi me ndenge bo lobele bo na ville na biso moko na yebisa yo babiloko na ville na biso moko jamais ba lobela ke marko mais na yo kanga te on ser mi chabo ser mi danser ser mi bachaki yo na ba niveau moko ilikuwa ndenge bachaka baembi mususu mais nesika na biso moko prophète na mboka na yesa la kabu eza passe prophète na mboka ne bandi makaite c'est toujours comme ça bande ko balandi na bisika wana tokomi na suka ya émission na biso na kosenga na moko na koloba likambo moke oyo alike bososola eloko na nko ba awa to lobi pona ndeko Marie Misamo pona mabongiso eza na Berlin nazo benga bandeko nyonso boya pona tina célébration ya liwande kona biso make toyebi ke azani wana te aza papa toya oyo amoni kaza na temps vraiment boya tokomisa nzambe même pasteur na yo akangi yo kokende te yo monana c'est ça même ba pasteur là tozolo bakaka faut ba bongwa na frère na pasteur faut ba bongwa na même pasteur que kanga mutu yo nani okufela mutu wana yo osopa makila pona mutu wana osomona ni mambo nyonga tozolo baba biso tozana bato so balanda biso ebele surtout na Berlin peut-être baza muke mais na libanda deux fois tes frères mais tu as bango te toza kaka ba simple instrument toza ba serviteur inutilement pour na kufela mutu moko te na ngomba golgota na yemba yo pangusanga sapato muko sto kenda o yemba toza musala nzambe na misaki na bo sel musala misaki na ke obina masaki na landa saki na boto saki na ngani abina me frère me milote biso ba protocole ngabite ser ko memilanga saki te pour naza dignité ba memilanga saki o milanga saki pour na kufela nani Jean-Baptiste a préparé nzela Messie alobaki je suis pas digne ya kofungula même lacet ya sapato na ye tika ya croître nga sala nini nakita bon yo memela nga saki pona nini o yo passer no même ma bible na yo te bible ne ko fuba memela yo bon arrêtez makambo ba frère to ba no dénoncer bino vis-à-vis bon arrêtez makambo malembe ser Misha na moni tokata po ser Misha niveau se bandi o mata bande ko balandi o etikali to koyebisa bino ona ba émission ezali koya pamba te soki sujet ezali na moni ser Misha kozala mingi pene pote tokoka kosala na mwa ba biloko ezali ekoyi kofungola nzela na kati na bana nzambe vraiment ngai na pamboli nzambe mingi to yamba mi na esengo na ndako ya ser na biso Misha kaka ndenge to lobi ete mabongisi ezali le 20 tozo senga na baiban surtout bakutami o andimela ka Jésus Christ moko na moko aya to sangana elongo mokolo na tokumisa nzambe pamba te kati na banda ko na biso na banzi moko te azangi kozala na CD ya Marie Misamo na ndako na ye to pe ko sepela na Marie Misamo alors esengeli na mokolo na likanisi o bana bazui vraiment to soutenir bango basali na nkolo bokokaki kosala eloko wana te mais lokola bana bazwi likanisi tozala na bango bomoko to soutenir bango na yango pona kosukisa mbote na ebite soki ser Misha azali na baye oya ko ikopesa mbote po toyeba ko clôturer émission na biso. Amen. Tozo pesa mbote na bana na nzambe nyonso na mokili mobimba pa bakutani pe bazwami. Pe tozo pesa mes condoléances na libota sœur na biso Marie Misamo pe bandeko nyonso tozo pesa mbote na bana na nzambe na kati ya mboka Allemagne na Europe na Amérique na Asie na France na Belgique na Londres partout na mokimba pa bozwami tozo pesa mbote na bana ya Berlin. Cette fois-ci c'est Berlin. Berlin Fulamuka, Berlin Luka Nzambe, Berlin Luka Yesu. Tika Nzamba pambola siti oyo na 3W. O eza émission mbote bandeko. So la émission na W wala tu na flash mystique. Nzamba pambola émission oyo vraiment e pambola mekende liboso Nzamba pakolangwe pakolami ya émission ya papa na biso DV na ba na biso mbote bandeko tika vraiment tona émission oyo to bike to ko pambola makasi soko lungo luka mama Misha luka biso na site oyo okomona biso to ko parler pour na part éternelle. Nous sommes pas là pour na to komina temps moko frère
toboyi kopakola bato mafuta tokomi na ntango kopakola mafuta te so pakoli bino mafuta papa bokena lifelo nzambe akotuna mama misha makila na bino tanga maboko na nga te naza na posa pe makila na bino maboko na nga ezala peto ntango nzambe ata maboko na nga zoma maboko na misha penza eza peto musala na pesa ki azokokisa ngo ndenge sengele salama yango wana penza esengo na nga nzambe apambola bino pai bokutami kimia na nkolo ezala mabota na bino to tambola na Yesu tolongwa na mukili tolongwa na mabe toloba solo tolingana yango wana nzamba zosenga biso nzamba pambola biso nyos. Merci bingi bande ko balandi na oni surtout bozwa kitango ya koyeba kolanda biso mukolo malelo vraiment na tondisami na esengo epai boza kaka ndenge na lobi ete monoko ezangaka libaku te na esika omoni tobetaki libaku na kosenga mingi olimbisa biso obondela pona biso osenga na nzambe apesa biso lisusu mayele ya koyeba kokende liboso pona kosunga kaka bana na nzambe kotala lolenge ser misha na sololi na ye na moni te nazali na makambo mingi o na lingaka koloba mingi na koya kotushe ye pote tokoka solo kosunga na ye elongo bana na nzambe pote vraiment ezali esengo mingi kososola pe komona ser na biso akomi na kati ya mozindo ya makambo oyo eza esengo mingi ekozala pe malamu mingi ba o pe batikali bayeba kozwa mwa moko kati na ndeko na nzela na ndeko na biso ezaka kate pasteur na yo mutakoki koteya yo ezaka kate soki o prophète na yo mutakoki koteya yo moto pe ya pembeni ya koki pe kopesa yo toli moko ta musuna yo kango pe na pasteur na yo te ekozala kaka malamu po ekolisa kondima na yo na yango bande ko balandi na pesi bino mbote mingi koleka na pesi lisusu mbote makasi koleka na kulutu bolo wa bonsakwa esika akutami soki nzambe asali ngolu pote azwa tango ya koyeba kolanda biso mbote na yo bolo wa bonsakwa euti epai ya yo leki mwana deve kazai botika malamu.